Bonjour la famille, ma cambouille ADN est comme une moto. Hey! Fali Ayemba, bilongi na bango e kokana, hein? Bilongi na bango e kokana. Botia, Monikel, wan mwana ya Fali, Monikel. Elongi ya Keina ipupa, ça pour ça. Elongi ya Kelia ipupa, ça pour ça. Wan mwana ya Fali. Tokobo yangote. Bota la mwana moko aza soki kombo ya Gomez soki kombo nini elongi na ye pena bizarre pona pona nga selonga elongi na ye bizarre botali pe Marco 6 elongi na ye pena bizarre na yoko bimisela bino sika ba makambo moko boye oyo ba pecho baza ko finga nga bo baza ko benga pona ko intimidenga zela na pese la bino sika ba realite ya kimukolo na komisa bino sika na niveau ya réflexion parce que bokanisa ka pena muke. Réflexion na bino eza ya bana mike nano komi nano kolite boza ba fan o boyebi Valère ya famille ete bosenga ad boloba kombe de fois ke mon kenaza mwana ya falite boloba kango me fali asala ADN ya mwana ya bana na etu wana ya niki ADN ebima ya fali pou pa ça pour ça fali pou pa. Mais, bino buzo ba telema ki le ki bino. Yanani oyo, Marco 6, est-ce que yazak elongi a fali? Elongi na bangote? Mais, nazo ki na okota kuna ming pendati. Yuri Kalenga oyo, combien de fois azako deklare mwana wana bake nego sala ADN? Pourquoi fali na jamais kotia makambo na mulende bino banani ba oyo soki ba wari ya zoba pourquoi bolobaka bosenga ADN ya kotoyo ya kote kuna bozobanga kubozoko ka kosenga te bozoko ka kosenga te boebi pourquoi nikimenga ba ya fali c'est un homme atikala azalaka mwa mobali anda kute azamwa mobali abima bimaka jamais aokosa bino ke nazana ba concert parce que to mona ka ba concert ya fali ezala ka mikolonyo sote ya des fois ala ka 2 mois pe a betite pendant 2 mois wana ezala ka pe na nda kute yango niki alembaye mobali wa fana ka na nda kute mobali wa balaye par circonstance parce que aje zaki na mwana muke mesika kotoyo esika bolobela penake kuna nde place ya basantu ba critique est comment ebele ba demande ba ADN zo eza kotonda kaka eza kotonda ba ADN parce que eza na batu balekaleka pe kuna Yuri Kalenga boke ne kosenga ye pe boke ne bo forcer pe fali ake ne kosala ADN na mwana na ye osoki Marco 6 parce que soko tali Marco 6 ça pour ça otali nini matoi tala zolo embebo mbunzu nyoso eza mwana oyo osoki Yuri Kalenga. Tomata toki ta ba vérité ango wana parce que yena no a déclaré yango déjà ezangaité ye a déclaré yango sika soko ozu photo ya Marco 6 ozu yango cap osal capture ozu pe ya Yuri Kalenga otali ya y a quelque chose qui s'était passé soki Yuri Kalenga azako déclaré ce qui a yebi makamunenge zalaki sika ero zako leka ozako finga nga parce que na sali analyse nanga. Yo kutoza komona yango ki Marco 6 za na bilongi ya mwana okuna ozomona ba mwana wana oyo falia yemba ka mingi wana azana bilongi ya bakelia keina azana bilongi na bango okobomba yango te yango falia yemba bilongi na bango ekokana me tamusu ayebi ke bilongi na bango ekokana akoza la wana me ayebi ke wana mwana nanga oyo yangai me okuna eza point d'interrogation yemoko ayebi. Mais une chose est vraie, ya côté ya Niki Menga asala ADN. Fali jamais akokiko douter na bana ya fali, ya Niki Menga ki baza bana na ite. Akokiko douter te parce que asala ADN. Moi ndeko na ya moi si Tina e poupa a confirmer yango ke basala ADN me ebima déjà bana ya fali bana na ye. Si ka côté kuna atabo finge Niki Ndumba azamula so sa nenge nini etali bino. Parce que fali yende azalaki infidèle na foyer na ye parce que niki na tawana zalaki innocent azoe ba makambute makambu nyoso kakeza fali yende kotia mobali liboso mais mobali na zalaki azalaki stable te azalaki sérieux te azalaki nanu na position te yango niki menga bwaki sa ye
botika ka bambambrema ya pamba pamba ya kufinga kabatu. Ozuita na yo, apartiri soki ya wapi. Ozui bainite na yo, obandi kubenga mutu. Pona kufinga. Mwana si moko pebo na Kongo. Meye na kukipe yete paske, ezanza la mtu yuzaku sala ye. Obandi kubenga soki ya zande kwa nanana yebite. Afingi ya bengi pia bandi kufinga na yoki na ngai. Telemaki ya za mwana mwasi na yebike sentima. Tamu sasa na periode na ye, yangoza kutungisa ye, azui telefona bandi kusili sabakana na ili kolona ngai. Bapasi ne, je komprisa na pesi kaka mwa chance, meje paske na yebisa kie kaka eza la mbala liboso, mbala suka kubenga nga. Paske na kumankie respect prochainement. Me kom mwa jeme le fam, na komprena kie, azawa na Afrique, numero 243, nzala mutesa liye, tamu sasa lu kisape koneksyon, me en tout cas na zongi sa kie na nzela. Fali, oye boza ko lukisa, ko komisa, parfait, ya sala kama sumu te, ya kuki jame ko sumuka, kaka yende mutu normale na Congo, je vous dis et je le répète, boza ko se trompe makasi, parce que soki batu nyos baza ko telema, batu ebele na communauté africaine ba telemi, na ba Côte d'Ivoire, Cameroun baza ko telma ko lobela makambo oyo, ba tunyos baza ko loba fali ya sali mabe. Kaka soki 3 personnes ya communauté na biso lisusu, ba o ba kanisaka penza mingi te, par exemple mutu lokola soki nana boduga. Ye aza mwasi oyo, tolinga te ko lobela fali. Fali azala na bien na azala na mabe, akolobaka bien ya fali, parce que azako lia na kombo ya fali, azako defan, ko dependre na fali, mobali na ye azako dependre na fali, vina bango mobimba ezako dependre na fali. Soki fali limwe, abungi lelo, batuana nyoso bako tombe, parce que musisa na bango eza fali, apare fali baza ilo kote. Yango boko mwana mtu lokola wana mwa kipumbulu ya mwana mwasi ya nana buduga. Akoloba n'importe kwa pona fali. Mne epu so botali pe bie mbatu nyoso ya yambaka. Eza batoba kukumisa fali. Jamais nana buduga ko yamba mtu ya ko gaze fali ya kolobila fali ba 4 verite. Bolo boye sangaka moko oyo nana buduga yamba azako memela fali ba verite. Aozongi sa fali na droitire. Azate. Parce que via ya nana buduga kolia kolata ne koluenda ku makambu nyoso na mobali bazo dependre na fali sa fali bakozalate nani lisusu bango tu boza kumona sima wana na ba baza na Congo baza ko ngana ku jamais kufinga mtaza na Congo parce que baza ko de place baliaka. Vina bango ifo baba nda ko convaincre, baba nda ko dorloter, ko kosa kosaka baba wario. Parce que wario aza ko sepela eri boza ko loba, fali aza bo, fali aza liboy, nde bo biloko bango balingaka. Meska bango yo ba oye baza ko lobe la fali, ba ebi ke fali aza na ba erere ebele. Me mwae ba loba ba bimisa ba erere na bango ezate, parce que so ba bimisi erere ya fali kaka. Baba ndi ko lobe la fali ko zongi se na droit, ba ko zanga ba nombre de vie. E puis so ki ba zangi nombre de vie, mbongo koya susute. Yango nanga na comprendre kabango parce que baza ko lia baza ko dependre na YouTube. A part YouTube so lelo YouTube malheureusement kala mingi tawa YouTube bana ko futisa. Po tia video obanda balo okobanda ko exala abonnement monsieur obanda ko futa po o télécharger ka ba video na YouTube. O exala nde monsieur. Sika soki ma kamwane ko koma normal na YouTube ko mona batu oyo nyoso bazako batu nyoso bako ekosila ba desordre oyo ekosila malembe ekosila structure o YouTube ezako me malelo po nanga na yo se pe nango na moni kiza bien sûr ba tie par exemple $50 ou $100 ko télécharger par mois o banda ko louer espace na yo par mois ko télécharger ba video ba bêtise nyoso oyo ekosila parce que ba oyo baza na moyen ko tie video te. Bango yon ba kotika ba YouTube. Et puis ba oye baza normal. Ba oye baza serie. Bango ba kotika na YouTube. Oye yibi information anate. Ifwa yiba ke. Depuis. Esali deja 3 mois. Ba chanja ki président. Ya nini ya YouTube. Oye ye azaki na. Wande za ba proposition. Oye memaki. Ere baze kusala ba kampanye na bango. Ya ngonde sika.
ce qui bâtit à place, je pense que ma cambou et belé et changer na ba chaîne na biso au moins à moutonnier sur bandako. Bate o yaza na mbongo te tellement que comment ozo télécharger à pamba batu azo bazui yango bazui ba avantage wana me mukolo bako tchango pena ke non ko foute avant ko télécharger téléphone vidéo na yokuna il faut ko foute ba désordre ko sile ya yeah. O na lobika ka makambu ya ba ADN parce que elle boza ko finga mutu pona ba analyse na ngamoko boza ko finga nga pona analyse vidéo na ngai télévision na ngai, chaîne na nga, caméra na nga, minda na ngai, ba nini speakers, micro na ngai, ba baffle na ngai. Mais ozuita na yo ya kozwa téléphone, méga na yo, omiya leona ke kofinga na Gilmas. En même temps, oyebi bien ke kofinga na yo e ko stopper ngai te, ko sala ba vidéo. E ko empêcher nga na likambata moko te, parce que nga na za Gilmas. Bande couillon ngamu na bino en tout cas bozala toujours wana ba vidéo mse koya ekozala toujours wana check.